Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monatiro ya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siko ingénieur oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV les solutions oh, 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 oh. information assurée eza nde awa e mpe bamama étudiant na baprofesseur monatiro ya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siko ingénieur oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nayebisa yo mais c'est bio Comment on mobali Mais c'est bio, mon papa d'amour, mon papa chéri. préféré. Nouveau-né. Eh, mwana maternelle. Papa, olingi so nouveau-né te changer comment? Eh, mwana maternelle adoublaka te. Eh! Ah, moi, ata aza zoba, aodouble na ye te mpo ayebi ke okende ka na premier. Yo ozonyoka. Mwana maternelle papa boye. Chérie, tunanga nini? Nasepelaki na mwana camarade na nga mona betelaka lisolo ange maisha jour ayaka awa ayaka na mwana na ye moko awa ya mwasi barcelone non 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 super donc otala mwana wana biso toya baparent parent nde ayeba mwana soki abebi mwana soki akomi na zemi mwana soki boye kotala mwana wana amoni ke ayebi mibali te eloko moko te sheri motema na ngai ebetaki mpa na ye na hmm, oyo abongi na gesho mosantu omonaki ye ti Hey maman, namonaki ye papa, elle est vraiment belle, mais mm. le problème année c'est quoi? Est-ce que bon vérifier ya Gesho kuna aza aza mwasi te? Nalobi eh, mwasi Gesho azala na mwasi azala na mwasi ou pas, mwasi oyo nga naponi ye wana. Ye pa linga, mwasi oyo Gesho alingi te. Bebe, bolingo ya baparent, baparent so baponeli yo mwasi okondima kaka. Tozalaka ma 10e siècle. Na 10e siècle te chérie, c'est sérieux maman na oyebisa yo. Omoni ba famille, so tosi toyebani, toyebi ke awa famille oyo ba évoluaka boye, ba avancaka boye. na préféré eh, mosantu ah. olie ke mbongo na biso tokeazoyela makambo ya mwasi awa te soki ayeba soki akosimba saba soki akosimba mikolo batiaka yo pone te boso eza gu na ye te gu na ye te ndeni bieshe soki amoni mwasi wana aboya tozoseka mosali komona barcelone boye nga mpe nasepeli c'est une belle fille mais problème eza que le goût et les couleurs ne se discutent pas si réellement ya geshe osepela na ye nga naza pour Papa, c'est ma façon de parler. Bébé, tunanga nini aza na raison. Yo oza na bato. Mpo na libala wana esimba tokotya mbongo ya je. Mama mariage eza mbongo te. Problème eza que mitema mibale ekutana elingana. Nga mama na bino na sina ndimi oboya ndenge nini? Nga mona meme na libumu 9 mois. Aboya mwasi oyo nga napesi. Est-ce que nga mama nene akopesa ye mwasi ya mabe? Eh, eh chérie. Donc osepeli na yo te. Daddy eh ndene soki mwana maternelle. Ondimi deja. Ye azala boye so nayebisa likambo akoma obeta kara moyen ndima boye eza te aza d'accord. Chaque jour na mabondeli na nga nayesaka Nzambe nabota mwana mwasi moko mwana na mwasi wana aza esengo ya vie na nga omoni yango nabotaka o barcelone papa bino azala na idee te soki basalaka video balakisa esengo nazalaka na ota nabotaka yo okozwa idee te mama hmm. mama nandayisa nzambe ngai nzambe fosala quelque chose oh, makambo ngai na bandaka koyisa nzambe naluka nzambe asala yo na garçon wana orke eza nango ye te oh. l'homme propose dieu dispose Or que mobali no azalaki mosika ya Maroc. Mobali na yo azoya bozobalana mpo modele mama Bijou alingelaki yo. Mama Bijou alobi jamais mwana na ye Gesho aza ja prête ah, donc makambo tout eza ja babatterie tout eza en marche. Donc nayebisaki ngai bia nayebisaki ngai bi mwana na ngai ngam na dirigeaka ye ngam natambisaka ye eza ja oui. Omoni tanda otuni kozala na fiancé chance ma fille ozalaka sage otyeka e mama soki omekaki koloba kaka makambo ya garçon oyo obebisi makambo nyonso bebe na ngai namonaka jour yango ndenge kozala ye eza na mambo awumela wumela te ya ba 10 ans pamba oyo yitala kaka pas même soki nanko bosoli te me mobali asali ndimi na ye ndenge eza wana déjà. Donc zela sale moko ebimi bakota ville kutu kota bilamba lobi déjà na butu papa bengai déjà tanti Sandra Bos na tanti Malika Bos babi bazotyela yo robe moko te barobe obima chic mo basala soki ya ndeni biloko mpe fo longola nayesaki ekuti kotobola awa alobi vraiment bandi nde nini nayesi kutu ye kutu alobi efo tobola partout. Soki mama wana sepe na nga mama nga na mobali na ngai ya nzo mama oyebi nga na boye ye nzo likwa mobali moko nayebi te mama po yo mama na oyebi ye mama so oyo oyebi ye nga na papa te papa ata yo moko mama oloba nini kende omona camarade na sepe na ngai babandi osala ya baprogramme nga nayebi ata nga moko te ata na mama na nga toyebi ke mobali ye wana ye nze owepe ozokumisa chance eyeli yo na maboko bafille ya kinshasa bazotelengana bazobaluka lokwa tourbillon. Ata ngai ye tata na yo na butula mama na yo pa moto ça s'arrache. Mama na yo balingaka babala na DJ HB DJ Ari Boketshu akuma lelo na Panama na butula mama na yo pa mwana mobali o RK Muchanga oyo aye awa bondelinga bondelinga abala yo abala yo oboyaka olobi te papa zonga na opoto eh luka mwasi mosusu na poto obala. Mwana yo oza zobe olingi aya njawa ayaka atala nzoto azomibenda luketu lokola likaku batie singa na luketu azolinga longola luketu atia na kingo. Abonga na yo te yo momonaka ye njawa mobali nini yo olingi ya njawa yo bongi na kesho ozoloba nini ozoloba nini nakolakisa oke ngai namemaki yo 9 mois libumu loba na mwana na abebisa barelation na ngai te mobali akolinga ye ndenge azaleli ye moko aloba na ngai kenza wana kenda na ye mpa na soki mpa baparent na ye babanda kocolacola ye balingake te. Gesho yango atie elongi mabe. Papa nga mpe nayebi te nazolembisaka motema mwa me moto deja aza na Maroc akoza elongi mabe te. Aza nde wapi na Maroc? Na Maroc nga mpe namoni ye te. Bato mbongo na pasi. Kuna asalaka nini? Asalaka sardine na nini? Akendaka nde kotanga. Nga nakosala boye nakotuna nano Bijou apesa ngai adresse na ye apres nakotinda Darcel Simbombi na Mimi Nduka lokola bango baza na Maroc bawumeli kuna bayebi bisika wana nyonso bakokende bake koluka ba yo soki osengi adresse mais biso awa nde tolobaka na ye nde ayeba teke toyebi ye te amonango mpe amoni biso bapapa bazoba soki osengi adresse comme ça opesi nga mpe napesi vieux chinois Shadrack Shadrack vieux chinois ye mpe azalaka akendaka Maroc. Kuna nde sikoyo mbongo nde Bijou na mobali eda te mbongo Bijou baza na mbongo na mbongo babi mpe mwana bango aza na mbongo yo zoboye Bijou baza na mbongo ayina mobali wana azala mapeka oyo bato babinaka nde soki pongo soki nini mapeka oyo centre okobala mwa mobali wana bebe yo nde zuwa naza na salon Tina coiffure oui eh natikoni yaka no kasi te nga na boyo ya eh yaka na Tina coiffure bakosala suki bakobongisa kutu bien kutu mo nde mama ndefu eza na nyonso tu bakosala bakosokolongo bien na shampoing awa oh, eza mosika te na bandal awa kaka awa salon Tina coiffure afaza diagonale na le quartier wa komi na bandal voilà komi na bandal okoti wana ah, c'est bon mon amour naozela bisous à toi naozela yo di boyiba nga mami aya te aya sanga ta prochaine. Mona vie ya lelo ya makopi tika nayebisa yo mpo nzambe so alobi asala likambo akolekisa na nzela moko boye mpo kaka koleka kaka mpo atrachelo chemin mona banzela nde totambolaka boye totoa basi kitoko ya sikoyo na vie nde eza boye lokola nzambe akutani so na ero yanga na prefe ofanda na ye mpo moto okoeyenga vraiment. Eh mwana mama toke tozonga amba ya niveau na ta moke te moi nde na boye ko yo lelo so obali esengo no eza esengo na nga esengo na nga eza esengo na moi neti kopi na nde paola abalaki wana ko ezalaki esengo na biso nyonso nga prefere ya obana ofana na bino bobana na yero mpo ye nga na venir te yaya taka jaka mobali no nde azali batala oko ebele mwasi kanda oza ebele boye ya mbizi boye mwasi akano boye nayebi te soki nalobi mabe to ndeni mpo nde totambolaka boye nde tofandaka boye fo topesana mo ba te na kritike te azalaka na ntango wana ero azalaka te moto azalaka eyenga anda osala mpe kalokola yo nda osala donc ezaka ndenge mwa bango mibale okritike yenga par rapport ani era aza soir oluka mwa ji na misala tya keche yenga aza nesi moto bajara te yenga mbongo ne ngai asalela nga nyonso tu mobali nanga so omoni eloko moko boye rene amoni wana babar mpo bafille aye acre asala nyonso to ata poubele omema bomoni mabe te lelo mpo omoni ira ye aye na baswagi banini banini te naoboyeka mpo aza moto ya buzoba mais azalaki mobali na ngai so yenga abaki abala ngai navanda na mama abani nabota bana na ngai nandobota bana na ngai nabala ye eza mobali mabe te tokende kaka okenda te maliba naze mobali na ngai oda obebisikaimerdanga natika yenga po ta bana opekisa nga na boya mpe kotika po nga alinga eloo na nga bapekisa nga te nga mo nde natika nde natiki otika eza mosunga mopeka mwasi peka ya bien koleka kuta lisunga wi a mobali a mobali ape mbinga yo moto oyo ozwa bango ndenge olobaki yo papa ye na mwana mwasi moko nde oyo omoneli mwasi wana akozwa mwasi na ye to ami kaka baye avion moko Kose baki avion moko baninga bakabwana ya aéroport moto moto azwi babagage na kili moto akole seri na yaya ka boye otiki bango na flat wana bango mibale chambre moko mama flat moko seke ya mwasi na ye tanti nango deja asaleli nga zuwa so monga kaka nabengi yaya atali nga adongoli nga eh bon ye azomona teke bilongo ekokana na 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 Maroc yango totindaki ye makambo classe vraiment yela biso mwasi en tout cas pasi vraiment hein mama nga kutu so aza mwasi ne nasepe na na mwasi yango te Yaya yaya mwana na ngai nzambe malamu eh, eh, mama gesho gesho nazwi poa gesho mon fils ça va Moyaya. Bonjour maman. Kuna nayambaki yo bien te. Kende mopaya olobaki mama. Boni ye. Oza bien? David, maman, papa. Enchanté, nasepeli komona bino. En tout cas, merci. Celle omonaki ye déjà. Nga asi namonaki ye déjà banda oselasela nga bazuwa. Oh. Nabengi kaka yaya atali nga dongoli nga na ye songo ndisiko ndimiki yaya. Nga asakanaka te na likambo ya bolingo likambo ya bolingo nga nasakanaka na ngai te nga pa likambo ya bolingo tina gesho azalaka na bundaka tobondela tokangi miso biso tokangi miso topriye mama nzambe merci mwana auti mosika akendeki atiki biso tokomisi yo mposa nzambe na nkombo na yo tata santo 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 amen mama nasepeli komona bino merci komona bango mwana ye na moninga mwasi na ngai mwasi nazali na maroc yo na rabat ye kutu moto aprotege na ah gesho mwasi oyo nani abalalaki yo na ye na mwasi tovanda tokosolola ngo ah. ata tokosolola genre mwasi nini oyo genre mwasi yango namoni akomi komi baplante soki ba couleur nini vert mosantu couleur eza eza bleu esala nzeke eza ba bleu moko lokola ba vert mais mama yo mpo ozaka lokola ngai ye mpe soki ye mpe talaka mais ngai naza mama ngai naza lokola yo te ngai biso na capitaine na rabat oyo ezosala oye pour combien de temps okozonga bamba classe évolution tosolaka lelo expliquer maman nga alataka nyonso biloko ya mikuse non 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 ma chérie nga naza awa nakokota même caleçon chérie na nga yebi nga meme na salon nakotaka na ye nanga manina awa ya papa naye mpe nafandi na nga na salon nazosolola na nga mon bébé me connaît ekona mwasi alobaki kokoya nakotika biloko te oya tovanda na Place tokomela mwa eloko. Il y a des whisky là-bas. Oh, madame, s'il vous plaît, maman, c'est pour la première fois. Elle est libre. Mais c'est le lotoko, donc ils sont là lotoko. Lotoko, agene. Omela lotoko. Parce que c'est nanga ozo biloko ebele. Na na nga makasi hein. Oyebi lotoko. Gabi, Gabi, est-ce que tu peux m'écouter? D'accord. Nasalaki nasalaki ngulu kota zolo. Nasali daba soso na poitrine. Toka tolia tomela. Na okenda bino te so bosisi na ozala na posa gesho. Mama, tokenda yembi bino. Ma fille, viens. Et moi non plus, papa. Viens avec moi, mon sang. C'est ta partie. Madame, pardon, pardon, pardon. Naza nango ya bakombo ya ba bakombo kasongo. Ya na bosani yango chérie. Au revoir maman, au revoir hein. Au revoir. Mon tu viens. Aloba yaya, bolele. Boza, boza. Balobi bakendeki na likambo. Ti na niveau te bébé. Ma fille, bakendeki na likambo. Leso gesho. Tokokende na ye. Ata kutu yo papa na yo ozala mavwanga boye te. Mwasi ni eloko nini oyo eloko nini akeso. Osala eloko ya bien te devant mobali. Te yo nde osala bien. Yo nde osali bien. Oza hypocrite. Lokola ye mwasi yango aza hypocrite te, yango yo ozosala hypocrisie. Osa, ya oservir ba. Ngam na loba no. De telema otia mabiloko. Nga. Kende kaka bon osala nini na oyo baba. Babo biloko ta zo. Nakolia te, osisi nga petit. Mbongo ya pamba Yesu Masiya. Ngai mpe na bandaki koloba ke no lokola biloko wana mwa mosala moko mwasi ebongaka te afandaka esika moko lokola okani ke asalaka ata mwa activité ekwanda kosunga ye po lelo libala ekomaka ke mwasi aye nango mobali mpe aye nango na mabala oyo ezalaka kaka ke mobali moto ayaka nango nyonso yango komona na kati ya bandako wana basi baza kolia na biloko ya bambanda mpo ozosala eloko te. Nasepeli mpenza, eza likanisa malamu papa. Boye mpe ezalaka boye quand même na moto akomona ye boye apesi yo respect ke tala jose quand même mbali na ye osala lokola babogar de la rue te. Babogar de la rue bato banikaka jine makasi, banikaka kecha pembe makasi, ezongi lokola bauti misango sikoyo na bala mwana mwana mbali atambolaka kaka me na poste na ye azanga javel te kote kaka akoma aso amoni kaka mwa mai moko ya doli tiatia. Donc tobenga bango babogar de la rue. Donc soki okepili akoli pene eloko nde okaka nkombo ya gigolo ebimi. Toyembi mopaya aza na charisme oloboloba mingi charisme eza te yo nde oza na charisme te. Papa, naza na charisme te. Non papa, oza trop gentil, oza vraiment gentil. Nanga kasi nasali mabe nde navandi papa te. Oloba olobi sikoyo makambo mpo olingi makambo omela te. Papa, naza nanga na kati. Soki olingi charisme natia charisme yango okei te elobaka na charisme. Mama, réunion esili te, tosilisi réunion te. Ezalaki nde réunion po aza na charisme nde te parce que yana ndenge mabe te banda nayeba bato baya awa enfin namoni mobali aye. Mobali nini ayete? Bo bato adali bazalaka bane. Eza lopango soki bato bayebeta soki eza mabe. Bon papa, ndeka tosololaki, namonaki naza responsable. Ozalaka na Kisasa? Wa nazalaka na kimi, nasalasala bavoyage mpona bafere na ngai. Namonaki bolingo mpona Kisasa ozalaki makambo bala moto nasalaka bafere na bafere nde natekaka combo oyo combo mpe fere. Donc ndeka naoloba papa, namonaki na age na biso kozala babolingo ya kotelema na coin ya kovanda baterrasse na ovalorize mwasi na ngai te. Nde na préféraki na se présenter na bino baparent na ye, boyebaki mwana bino azalaka mpe na moto oyo bavivaka na ye. Papa, biso deja ndenge oye boye fiance yango mobimba oyo eza ntango ya observation. Nazalaki kaka na mposa bomona ngai mpe boyeba ngai déjà. Tosepeli makasi papa. Donc voilà, c'est juste ça papa. Ok, merci beaucoup, amen papa. Papa, namoni mama londire te kolanda na yo te bafuti ye banyonga makelemba. Ezaka biasa famille toni. Te, ezaka makelemba ne bafuti te yango omoni azali mwana azalaka ne bien. Sinon merci beaucoup pour l'accueil, vous êtes trop gentil. Nasepeli vraiment l'accueil na bino papa. Papa, fo batela nde mwasi makasi okweyisa balwa mwasi abonga mpe na biloko ya mikuse mikuse te ezotangisa misuni ya matako nyonso na nsima. Bongala ti mabe. Avec le temps obongisa ntango tokóma esika moko na ndako. Abongisa mwasi abonga na dignité, habillement correct, comportement correct, politesse. Mwasi impoli papa te nazoloba nde babasi ya Kongo te omona amoni papa na ye abali mwasi balobi mwasi ya papa aza mama. Ndeko na matusa ayaka bapare motu monene ayaka na nini? Mama e ndeko na nga au moins bato bayebi ye. Matusa to esekendela koma na coin pesa moto wana 30 dollar akoma na coin change pese 30 mille. Gesho oza mwana na ngai, nalingako makasi na vie na ngai, donc oza vie na ngai. Nakoki kolinga te ke natinda yo na nzela ya mabe. Mwana mwasi wana aza mwasi kitoko, mwasi malamu, mwasi boboto, ayebi mpe Nzambe. Eh? Nga mama no nakopesa mbuma epola te, nakoprefere mwana wana ke mwana mwasi wana outa ne Maroc. Komoni kaka boye tokozala ne ba age moko to akoleka nga ata na mbula moko to mbula mibale. Barcelone so ovandi na libala mwana na ngai, bokobota bana, bokosala makambo ya age na bino. Mais oyo wana mama papa nayebi te soki bobota bana nini. Nazomona déjà koma na ménopause. S'il vous plaît maman, s'il vous plaît maman. Yana tuna poni bolingi kimia te. Ah bon? Bolingi kimia te pourquoi? Kimia te. Yo kanisi yo na mutu orappeler nga ki mwasi na nga aza plus âgé que ngai. Nayebi yango. L'amitié n'a pas d'âge. Maman, obi na mboka bo ah boza limité parce que bozwi bato bobima libanda te. Na exemple présent en France, omona couple na bango. Hein? Pourquoi bino bo calculer nga makambo? Poni eloni elasaki nga nga na mwana camarade na wana ekotambola bien. Attends, nakosopa biloko wana, osala magie. Ya Gesho, excuse na bombi biloko. Nana lobaka eloko moko. Tu es mon frère. Je t'aime bien. Est-ce que tu as pris le temps d'observer la fille? Tu veux me prendre pour un baudet? Non, non. Eh, dis, tu sais combien de temps moi j'ai passé au Maroc? Et combien cette fille m'a aidé? Toi, tu yo yebi. Et puis, le roi n'a awa. Et puis, na, maman, obi combien de choqué? Non. Maman, Barcelone, grandi. Au moins, je jour là, même nga prière. Je vous laisse. Non, il y a, il y a Je vous laisse. Je viens de loin, na moi parce que moi parce que na Maroc, elle m'a beaucoup aidé. Vous n'étiez même pas là. Voilà qui n'a pas de Maroc na. Vous si vous il y a Maroc. Non non non, j'ai Non maman non, comment tu as J'ai grandi. Na su oh la zaïté le petit c'est pas le petit. Non non, tu chantes pourquoi? Alors être grand ne veut pas dire que au comme Non, maman. N'importe quoi. Maman. Maman, je suis assez grand. Je suis assez grand. Je sais ça. Je sais faire mon choix. Et le choix, c'est une grandeur. Merci. Et bon, swango. Kamo, nalobi likambo, nga nalobi likambo, nalobi. Nalobi na nga te mama. Est-ce que nga nalobi nga nalobi likambo ngai? Nalobi likambo. Nalobi nga ebongo swango. Nazobanga nga te ge. Aleki nga na pembe nga aleki na mwindu. Aleki nga tatu nga tatu ya nzoto te. Aleki nga mukolo nga aleki na kileki. Aleki nga na kempolitesse nga aleki na politesse. Gesho ze impoli obebi mutu. Nabe mutu te, yena mutu bebisi mwana yo. Na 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 commentaire. Na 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 commentaire. Pourquoi tu commentaire? Boboma nga na papa qui me comprend. Il y a papa qui me comprend. Eza mawa. 9 mois ya pamba. 9 mois ya pamba penza Gesho. Oh, mfutima oto nini? Eh, mosantu mwana nga nasali mabe. Nasali bino ni mwana ngai. Nga mama bino bopesa bopesa nga pasi boye penza mosantu. Gesho atelemi azolakisa nga musapi. Gesho akoli. Gesho alingi abeta nga. Eh? Yesu. Eh ngai eh ngai pasi ya pamba. Eh ngai soni na famille. Eh ngai nakoloba nini ngai. Eh! Lokola nabotaki ye na bomwana ngai mpenza nakomi camarade ya Gesho. Oyo Gesho akomi olakisa nga mosapi. Ekomi olekela nga camarade na nga Mimi Kabongo, ekomi olekela nga. Comment se fait-il maman a obligé nga nabala mwana camarade na ye? Mpo na nini? Parce que maman camarade na sepeli na ngai, abi na mwasi kitoko, mwana epe aza bogar, azala na Maroc, asepeli kaka nga nabala, ayebisi mama. Naopema te. Siko papa na mama mpo na Maroc yango batelemeli. Na comprendre te soki famille soki camarade na comprendre te. Ka nde towumeli na ye nzambe tosali 10 ans, naboyaka ya nzambe na facilité kaka boye mpo kaka mama biso a insiste nga nabala mwana camarade na ye. Omoni libala, eh? Basalela libala basalela moto lisusu choix te. Moto ye moko fo asala choix ya libala. Po ba réalité oyo moto akoki omona ndako ya libala, ozala na mama te, ozala na papa te. Yo moko moto okosubir ba conséquences wana. Barcelone, ba non na biso etikala ya ba non. Ba oui na biso ezala ba oui. Ma chérie, linga mobali na yo nzau bonyokwami na ye. Ayebi ba défaut na yo, ayebi ba qualité na yo ya malamu. C'est-à-dire mama, kobala libala te ka po mama lobi, papa lobi. Papa na mama nde babala na wana baponela papa Maviokele mama Ange te. C'est-à-dire papa Maviokele ye moko atia Ange litoyi ti bavandi ndako moko baboti yo, baboti na bandeko no ya mibali. Mama okokota na libala oyo komo nyokoma lelo komo nyokoma okanga ba ndoki. Ata kutu koniokoma te, ata kutu na Yo yebi ye Gesho, Gesho? Nayebi ye te. Omona ye. Namona ye te. Atia o je t'aime. Sikoyo nzambe na yo bonyokwami ne 10 ans, bino osakana na 10 ans. So ntango azalaki mobali mabe matio ata zemi, azomema yo ti bokende na baprocédure oyo Bible elobi. Mobali akotika baboti, mwasi mpe atiki baboti, basangani na basali obe moto moko. Mama boya na yo. Non non etikala non mama oforce oyo eloo te. Boya na yo mobali oyebi te, ovivre nde ndeni. To expliquer nzau nini? Eh, nga nde nazalaki boye papa na mama baponeli nga mobali balobi na bana mobali wana marocain ndenge mama ange na mama na bango bayebani yango baponeli biso libala na barcelone wa mosi kitoko rien n'est trop tard et puis rien ne perdu bayebaki nga kama wana nasepena totonga bango oye mama ange baponela on dirait ndoki ememi loba omonaka papa na mama bakoti apo babimaki bayebaki nga kama wana nasepeli libala nini basi babalisa vraiment bien ndenge ofortifie ngo opesi nga baconseil ya bien boye Eh. na perte mobali nanga tobeti na ye 10 ans likolo ya motu mobo kaka mpo na maroc ata mobali yango auta elola nga barcelone alingi nalinge te nga na bamama ekomi kaka kitakita mbutu bongo me bamba ye badécision na e bible ekuta elobi non ezala non oui ezala oui yoki okochange non okomisa yango oui hmm. oui okomisa yango non boya nango libala commission ezalaka nango lisusu te bamabala commission esi esila nango Moi, je suis pas un petit garçon. Oh. Je suis pas un petit garçon. Et puis, la limite, tu as un commentaire, ma camouflage surtout. Est-ce que nous avons un choix vous, savez d'où je viens Moi, j'ai passé par moment agréable et plus désagréable la tête à Maroc. La Gabrielle que vous indexez là, la Gabrielle, elle m'a beaucoup aidé. Vous en avez Mais parce que tu commentes. Si j'écris sur toi, parce que tu commentes. Et puis, je suis clair dans, mes, dans, ma, pensée. Nalingi à ce que. Passer dans la choix. Est-ce un peu rectifier mambo mosusu olobi quand tu dis que ba parents na yo ce sont nos parents parce que ba parents na ngai te lelo na mama likambo komi bake ba parents na ngai je parle de toi parce que yo moto comploter na bango et puis nalingi yango te mais non yaya oh. jusque là bando ye tu fais que crier dessus problème eza nini problème eza nini mama nde mutu azwaki idée wana ya osala show mwana oboyela nga na olula ye alingi gabriel te problème nanga sikoyo eza wapi Oh. J'ai essayé de parler à maman. Nayebisi mama boye ya keshe moni bolingo mosusu bakoki osala choix hein. Yo moko mpo otali moto yango osepeli na ye. Mais ba bolingo yo aponela bato esila. Ezalaka te partout dans le monde ezalaka te. Ezala te papa. Oh. Moni papa Louison na mama Corinne balinga na bango moko moto asala bango cop te. Babenga bango meilleur couple de Bruxelles couple Corinne. Je n'ai pas besoin de l'exemple. Naposa exemple na wana te, naposa ngai, naposa makambo oyo etanga na minute. mona bato atobola lolemo yo aza interesse nga mpo basuki ya jeune achena motu wana D'après moi, regardez aussi ta copine là. Bon, je sais pas. C'est sa façon de vivre. Elle n'est pas hypocrite. Ye papa na mama boye. Nalingi ye. Na promete na biso yebisa bango bongo. Osaka na nga te. Nasoma biloko balongo batatu wana nalongola. On est soka. Mwa liboma mito Mais soki oyebi yake azoya il faut que olatisa ata mwa chemise moko ya manche longue Mpo na yo. aya mpenza bongo sengle ndenge wana mame Mama, omoni vi na meni na Maroc kuna na Rabat. Nazali bino te. Maroc se balobi boye Maroc se bazongi boye Maroc ka Maroc Tata na sati atindi ata Bakongo. Papa na yo c'est un docteur que tu parles. Considère ngai n'importe quoi. Biso mwana na mobali. Naza mobali. Kaka. Na miti sikoyo. Nasepela na mpe na mwasi yango te. Wana azobanga nga te ozobima ndomba toke toke malema toke toke lelo mpenza ko tya mwa kara. Bonjour. Bonjour. Bon. Nature secret carotte. Oui, nature secret carotte ezali. Ouais, nazanga mafuta na savon. Non, non, non. bapesa yo 5 mafuta na 5 savon. Bébé, obomi ngai, fais-moi bisou. Ah, 5 5 bébé, dona 5 savon pe na 5 mafuta. Chaque na saki na ngai eh. Esela ngo bande verte esimba bato ya mwindu oyo ata teinture na bino. Esala bango kitoko. Nakotamona bino te mwasi na ngai nasombela yo nasombela yo te. Donc ndenge naza boye na pemi nayebi ke provision deja eza boye na pemi makasi yo oyokana na pasi ya yo oyokana na pasi oyokana na pasi yo oyokana mpe na pasi yo olasani lepre nabaki na babotelanga nyonso otikelanga josi na ngai ya ngai olingalinga nde nini yo oza na mwasi ya age na yo te mpo na nini kaka joseline na ngai malheur que je respire ma femme de ma vie mpo nini yo ozwa ye kaka olanda nini mandefu olanda lèvre ya jojo tya mandefu salela mandefu omoni oyo soki lelo tokomitokinoki eza ampleur apatata te oyo azolala na azolala na diprosoazolamuka nango yolaaza nango oyo olingi mwasi na ngai olingi mwasi na ngai Jocelyne, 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 Jocelyne. Bazoka. Jocelyne, tika kotala pembeni, okoya komona bao baleki ngai. Tina nini, Jocelyne, otala pembeni. Nga nazali kolela yo, Jocelyne. Soki mokolo mosusu, Jocelyne, obuki pe rose. Kebaka, ntango mosusu yango moko etikala ya suka. Okoya kotala nsima, okoregrete. Mpe mosusu ezali te. Ah, Nzambe na ngai. Ah, Jocelyne. Ah, bolingo na ngai. Ah, Nzambe na ngai. Jocelyne. Ah, nakende wapi Jocelyne? Namema vi na ngai lokola mwana soso. Tata te, mama te, nga moko, nga moko. Eyenga! Boye pe te! Nano olinga te, yo nano olinga te, eloko aza nango yo oyebi te. Eloko nini? Sekele ya motema nakoyebisa moto te, aza na eloko aboli kombo ne. Na bifali botyela nga nini awa te? Kevin, nazoloba na yo. Fali otyela nga mega awa par rapport oyo ya Saint Denis. Ye na touche bwenshi balobaki nabenga bango lelo na 12 heures. Sikoyo namoni awa mega esili. Fo nabenga bango. Ntango mpo ozobengabenga wana kobosana te mpona makambo ya Barcelone. Tobona biso baya kobriske biso. Yo benga deja papa Mbo Fabila na mwasi ne mama Mariam Likumbi. Batindela biso deja mwa nefiske tobanda kosangisa sangisa tobomba mpo ntango famille wana bakobenga biso kaka ke bazoya mbala moko tobanda kolukaluka ya mbangu mbangu te tobriske bato. Kasi fo mega te. Mega ezomwana te. Boyo ozotya ndenge nini? Gigabyte. Gigabyte ndenge. Oui, ante. Osala bango réseaux sociaux mi gigabyte. 1 giga. Bonjour Eh, papa. bon bonjour, frère, maman. bonjour bon frère. Kevin, ça va? Ça va bien bon frère. Bonjour papa, bonjour maman. Bon frère. Oui, Kevin, ça va? Ça va bien. Ovanda. Papa e eh, kasi ovanda ndenge nini? Yo ovandisa motu, motu ya yeli koluka aza te. Soki ovandisa ye ovanda kosolana na ye. Moto ozoluka aza tobengi ye te. Bolimbisa mwa moke. Ça fait une semaine na mona Barcelone te. Aza na Afrique du Sud. Oh. Osali devoir? Osali déjà devoir? Asalaki wa. Kasi kende ata kofete bakayeti. Papa aza te. Ah, maman, je m'excuse mais natika kokasanga po acheter likumba moko. Oh papa, Barcelone soki tata mwasi na ye Cynthia Mpasi alingi abengisa ye fo aya kosengo nzela obala ye eh? Aza te, bayebi so aza te. Papa ye aza te, kende kaka luka nde mosusu ko oluki na Facebook kuna. Papa, ata numéro ya tata mwasi eza te mpo naluka mwa naluka. Bapesa yo nani pa tata? Oyebi ne tata mwasi? Nga tata nayebi yo te bongo ya koyebi ndenge. Aza te kende oluka na ye mo mokolo akovanda komona moyen te akoluka abenga wana telefone wana kadi nani non mama pomme te merci yo nga oloba mama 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 non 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 mama pas jusque là mais za kuna na chambre non eh, ah eh, chambre na za na eh, kati ya yo ya yo mwana yo kaka mwana yo yo moto obotaki ye nga momo nabotaki ye 9 mois libumu na nga nabi aza te koloka kokomekisa mwana mobali anake barcelone aza awa bayela bino semeki awa bando bapesa bino ba 50 dollar olingi to olingi kaka moto azopesa 500 francs ceinture lokola lolemo ya pangolais mwana na ocomprendre toyebi abela ocomprendre mais mwana okevin azo comprendre te namona soki ngai nafandi na salon namona ke lisusu na salon oyoki kaka bimisa mpenza mpo mwa mobali oke barcelone aza atelemela biso kuna na coin ti akende te Bijou boni ko bozozwaka ndenge nini donc comme nalobaka mwana maternel adoublaka te bozozwaka kaka mwana maternel nouveau nao non nakozala kaka neti zoba tata te gesho aza deja moko avandi kutu na maroc kuna seul je dis bien seul sikoyo ekomi fo badoponle mwasi non aza libre asala choix na ye pourquoi kolobisa lobisa nga boye eh. Eh, age eza déjà avancé kolobisa lobisa nga sima mikolo solo ezopema so bien te nakoboluka mopepa na banopemela na matoi na banopemela na misu place mopepe ekokosala ebimelaka zolo ekomi bouche eh, gabi dubila ayaki awa aponi mwasi na ye moko pa gabi dubila abini abini yo mona famille bakota makambo wana te anga alingaki yo baponeli ngai yo na kati bazwa babeko mpese me ngai nasepelaki kaka na yo problème eza te ngai naoloba est ce que mwana mwasi wana aza mabe famille na ye yo oyebi yango oyebi ange bien famille ya kindoki te famille ya bandumba te famille ya miyibi te yo olingi mwana ke ekota na famille bayebi soki ye aye na ye wana ndani basorcier komona kaka boye aza ya milimo hmm. ata kutu bandaki kobenganga mpese na préféré babenganga mpese ke ya mwana ya mwasi akomi komi na komi na nzoto mokolo natunaki yo signification ya mpese wana oyebise ngai na kipa nali kosakana parce que lele baobenga mpese ngai baobenga moseleke te lele opesi ngai signification na compare ngai no tozalaki ka eloko moko nga moseleke te nakotaka jardin natiaka ngai na ndako te ndenge nakota ndenge mobima yo mpesa ezoyebana te ya ndako nini ngai notuwaki ndenge moko dadi wana oloba naotika mwana avanda kalma te aza mwana ngai aza mwana ngai oyo ngai nalobi yango wana ekosalama kimuseleke te na kimpese wana je m'en fous etali ngai te barcelone aza mwasi kitoko mama na ye ange aza abotama na famille ya bien oyo bayebi nzambe yo olingi mwana akende na famille nini akende na famille nini oh boni boye ko okoloba na mwasi na ndenge akalme te fo olobala nga makambo ya kalakala bandaki kobenga nga mpese yo moseleke te tosi tokoli bana bakomi mikolo fo toyeba nde nini ya kosolola C'était trop, c'est quoi ça Hé, hey, Jocelyne, tu me prends pour qui Je suis un mec respectueux. bato barespectaka ngai nakovanda te na mona vaurien oyo moto moko okuta aza na niveau na nga te atelema mpo atelemisa ngai na yo parce que ngai nalingi yo mpo aswanisa ngai mpo afinga ngai manke ngai du respect devant tout le monde je sais même pas soki bando vivre nde ndeni bashaka bagarçon bongo nde mibali yo olingaka ah, yebisa nga mibala ya bavoyu bongo nde yo olingaka benji vangu depuis chicago ayokake ngai hiro ntango mosusu bazokisi ngai mpo nalingaki joceline c'est ça non naza, naza vraiment trop en colère je suis trop en colère joceline omoni moto wana soki azo continuer kolanda nga na nsima nakomema ye mosika parce qu'on se connaît pas il me connaît pas ce type pekisa ye soki boza, boza na relation na bino jusqu'aujourd'hui pekisa ye eh, et tu payes les lix nga nakei na kopi na yo tikali na ye kosala débat libanda okebisa ye ke tika vi na nga tika nga eza na sens na présence yango olobaki nete poani non ozalaki na kanda na ngai ne permettre tosala débat na ye c'est le trop na supporter trop na babétise oyo ya garçon oyo si ça continue comme ça je vais prendre une décision bino basi bolinga balinga bino ndeni oyebi baprojet oyo nga naza nango mpo na yo non yebisanga nanu kotelemisa nga mpena yuro botelemisi nga na voria na tsonisa nga na nzela est ce que nga mpena na ye mpena comparaison ezali ya pas match bébé eza nini yango ezozwa na motu tu perds tes pédales ou quoi écoute moi natikeli yo temps otrouver solution makambo sinon ou soit c'est moi ou soit olandi vaurien wana nayebisi yo déjà parce que na na temps ya barelation ya babétise to mosa azalaki babuzoba batemisaka nga na nzela mpo na yo nayebisi yo tala ne me touche pas je suis énervé hein. je suis vraiment énervé ne me touche pas pardonne-moi oyebi bien nakoka biloko te ta bato nde baotala ngai nalingi boye te laisse moi je vais partir naobenga so na kuna ndako. Arrête de faire ça. Moi, tu vas voir nga oyokisa nga soni. S'il vous plaît, na mesana ba biloko boye te. Lekisa nga nakende soni nakomi na ndako na obenga. Pardon, moi nayebi kuma bonde ezalaki te. Esenga na koninga nakotambola na motu moko aya ambrouye biso ata yo moko. Hein? Hein? Est-ce que vraiment, vraiment ata yo moko? Banda nyonso totambolaka soki nazali fimbo nazali mobulu yango mona bio 4 5 mpo maki motuna esalaka nango bien te. Hein? Pardon, tovanda, s'il te plaît. Nalaki yo prochainement omona yango lisusu te, omoni mpe lisusu te. Na yo mpe moto okomomela makambo vraiment. Barcelone a voyagé. Ake Afrique du Sud yo yeba na yo ba secret. Obetelanga ata lisolo te. Yanza Barcelone na Naomi na nga. A voyagé ake Afrique du Sud banda mokoni. Babi na nga esa déjà une semaine effectivement. C'est que famille balingi yo te ya solo. Ah bon? Mpo ndeti nga mpe nayebi te ke Barcelone a voyagé. Osenti ke papa Maviokele na mama Ange babombeli nga. Mpo bayebi ke nga mimi na oyebisa nzau ke Barcelone a voyagé. C'est-à-dire de omoni ke famille balakisi ke balingi yo te. Lelo sango pena ke no nzau akufi. bosala feti okende operti papa bokufa kasi mpo barcelone famille balati bapesi position bolingo ya affection nga napesa ah, boni mpe boye yo komisaka 10 ans lokola grade mo bapesi yo colonel oyo ozalaki okomi major lobi kuna ozongi mpe likiliki omona ngo fonction seye bapesi ye kaka garçon yango mpo nga nameki koloba napesi toli bon eza famille na famille basali makambo ya famille na bango yanga naza na eloko oboyi oyebi te ntina babenganelaka obabalisi seke bakenda mona garçon nga fuiti po garçon nga aza marocain tozongi kaka na epoka mobutu mwana azanga mobutu akoki oh, asala ote barcelone kutu aboyaki na ye mwana bato seke mobali wana okomonela bolingo ya nzao mama ange na mama na garçon wana bayebani baza baninga ya classe mwasi no barcelone atali fidélité ya 10 ans mwana bato mpenza tuka aboyi soki omoni ti ekomi na niveau barcelone avoyage ake afrique du sud seke mpe barcelone akomi d'accord atosi kaka baboti nde bato nyonso bakodecevoir nga mais barce akosala makambo te ekomeni mpr en deux ans de pouvoir tokutana na yo ah, tomonani makambo nga na solo na barce oyebi te yo tosolo osalele nini ya nzambe ah, olela ba bolingo na poche mbongo eza te mwa badebi barcelone na supporte 10 ans eh, mabobila kuta bana mobutu osalelanga nde bo barcelone mpo aloba no bongo azwi décision tikanga oh ya nzambe kokomisa bolingo lokola mpr te bato nyonso soki mobutu atelemi alobi sesese kokuku esila tokomi na état de droit me bolingo ezoreklamelela batampone yo nasepeli na yo tanti nalingaka yo esani bo barcelone tia nsima epondosa makambo lokwa mobutu ngaki boni mbamba na pouvoir mimi Oh, papa. Boni. Oui, ça va. Vous avez moko? Nazanga moko nazonga. Nabima nakutana na Tina psychologie. Bayaki awa baza na Kin na Irène Lengo. Yango naolinga na akekota bango. À part ça. Bon, kimia eza mpenza te. Obeli? Non, bozokolinga nga mwasi. Et puis eza eza vraiment correct te maman. Oh. Mwasi oyo ya ngai euh, nazo cesse koyebisa bino nauti mboka mopaya na souffrir na ye oyo bino boyebi te mais koya awa na ye mpo na présente ye bino bino bokomi kopropose nga makambo autre que oyo nga nazokanisa c'est pas poli maman quelque part eza respect te mpo na Dis la vérité ke bakoma propose obala mwasi mosusu. nazokende maleme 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 eza eza mpena manque ya respect mpo na ngai nga nasepelaki nango te epuis mwasi oyo bino ngopesa nga eloko elasake nga nalingi ye to eloko elasake ye mpe alingi ngai et puis par rapport évolution ya monde basala biso bato bashwa te wana makambo eza trop empirique eza makambo moko eza trop donc nayebi te comment na expliquer un moment na monde ya lelo makambo wana ezosema lisusu te nazomona botikali na makambo eza trop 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 reculé yango wana nde oza na kimia te mais ezangi sika mpenza kimia mama bozo edenga. Kesho mwana ngai. Namoni place okende na Maroc wana ebebisa yo motu eh. Non non, efungola nga kutu. Efungola yo te. Efungola yo te. Eloko nini ezangaki yo ya kosolola nga moko mama na yo? Soki oyaki yo moko tonge tosolola te ke omemela ngai eloko ovandi na ye pembeni wana ayokaki ndenge ozoloba na nga mama oyo nga naboti Mama, nga naza eloko te. Nga naza eloko te. Oh, yo olobaki se mama abino alobeli nga nalobela ye oh. oba soki abungi nalobela ye eh. obe nabanga moto te abungi abenga eloko oh, boniko nga azangi mama mpo na nini oh, mama babulu otie na nini oyo tie na kingo wana nga na koyeli yango ebele ya kano mama nzanzi otie wana na koyeli ebele ya kano mama na nga ya kano mama na nga lataka bien moi je viens Maroc maman na nga nasalaki nasalaki oyebi ba maison nakotaka mpo na mama na nga otenge biso kanto ozomona moke pona mama ba rouge ba rouge bezo na monoko ebele bebe ozomona ko ndumba kindumba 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 ti okokutana papa babali yo bakobala olongola bazembe ebele boni ko ozomona mama moko uta soki mbuji mai soki wapi omoni patatouage nanga bopanike olinga longa biloko alakisa esika mosu ezali tuna mwana oyo so bisika ezali e tuna mwana oyo so bisika ezali mama ngai nayebi boni ko akoloba na ngai aloba na ngai nini yango akoloba na ngai nini natika koloba noki te to esili te natika te baparent omoni tomisani na bavi moko ya liberté nayebi ke okocomprendre ngai mwana na yo ye aoya ndenge akosenga bolimbisi parce que sa façon nayebi aza problème na nini azalaka hypocrite mama il faut comprendre ye Gabriel azalaka hypocrite nayebi ndenge nini nakosarrange na ye mhm. ozokanga mama epuis nalingi makambo esuka esuka entre nga na yo papa ayeba ko te mama il faut, il faut avoir un grand cœur Gesho ya toki eh, mama esika mama nonga akola pembe na oseya nayebi bale to bale nazokamba ngai oyoka so wana oki oki eh, namona babisa binei na mai eh. Ya vai na fleuve Congo amona mokolo asakana. Esili. Okanga babisa ngo monaka. bosala yango epa bino mobosala eh, mama aza te eh. yoka mama azalaka te moko mama ozala osuka nde bolinga boye bowume deja oyo bokeya 10e année eh, bosala bobala ezalaka ya presse te eza yango ya presse te mais bosala bobala topesa ata na tobi baluba toboyi lwa kutu somba ya turo tobalana eh babalana kaka oseja mama basala yango na ndako ya presse te babalana basala babalana eh, Bonjour papa. Bonjour maman. Maman, ah, ça va maman? Maman moi eh, akwa botamboli na moi. Eh. Ba moi ya mikolo maman faut ko comprendre melaka mai mingi. Lopango ezaka ya yo. Maman faut mela. Oyo sala mabala na yo akam ah, nono. Kam nono na yo. Yo kuna linga ko na te eh. Oki. Yango papa, moto amemi mwana ye na libumu na ye. Alobi alingi te na mwana na ye. Okotika te? Neti yo ndenge oza boye inutile kuna naloba mpo namoni conseil oyo okopesa ye te olingeleka malheur nakobeta mbata moko nga na camarade ino te attention so respectaka baparent no na ndako te bada te mabimisa nzoto no libanda nalobi na yo boye epuis banda lelo yokanga makambo ye mpenza yango nde ebongi mpenza yang papa chéri félicitation papa bolobi eh? okata makolo na yo mwana ngai azobala aza deja na mobali soki ayebisaki yo te ngai mama sokisa toto sokisa toto yo sokisa toto mwana ngai aza deja na mobali azobala koyaka awa te nga nayebisi yo luka mwasi niveau na yo kapasi nyama omoni yo okoyoka to koyoka te yo lingi nasala na yo nini babokilo ofina na babouton yo moteke ngai na participe na mai wana ndeti ngai nake ndeti mokolo nale mosusu nasala ye programme kosukolela te nasukela ye kosukolela nde bisika bosalelaka bolingo na bino ngai naokomela bango message nga na ngai nde nakomito naomona motu nakopesa confiance aza te nana su na confiance ya motu te zala na confiance ya motu te ngai okomisanga kaka estesili ti guerre esila te état de droit ye mais guerre eza kaka ah ya nzoko misala maloba mosusu te na moto ya politike te tikanga na fani yango loloba te ifo bozwa badécision mpe sur nga. Moi, je suis un grand, grand garçon, hein. Yaya Donc, maleki, voilà. yaya mosantu. Nga na bacourse na bino osala mama. Nga atiki boyebisa mpe mwana wana ndimi. Ye ata bayebisi ye te, azalaka mpo na yo papa. Moto achangeaka ye mama ye Kesho andimi abala Barsa. Yo administrateur Oscar Chibanga ayaki awa, alonga Afrique du Sud, aye awa, oye koyamba moto olamuki na ntongo brose te nini te, opia moto biso. Mama e, tobali e, tobalisi. Nazoloba. Oui bébé, esengo Mpona makambo eleki. etali baparrain mbuta metro Makengo, message congolais na Suisse na mwasi na ye. Donc bazolonga Suisse uniquement mpona mariage. Mariage ya Gesho. Donc mbuta metro Makengo na mwasi na ye bakopesa bino honneur. Mobali oyo akomi na ye, soki oyebi ye. Ye nde asalela kozwa. Est-ce que façon oyo aza nango wana, eh? Abanda komona kaka batile na yo, ata yo moko mama moi makasi boye, rouge epai, tile epai, clairo epai, mascara ali na suka nango, banda na singa ekanga masolo zebola ti ale oye mpe na elamba mazembe ko noir blanc, ondire moto ake koyimba na tereko Moïse Katumbi siapo asi akomi na mobali na ye, makambo basorti pampamba esili. Il y a des gens qui sont mieux que ngai à la Kinshasa. Ne pleure pas. Ta peine me donne de la colère. Franchement, je te dis. Je n'ai pas des arrière-pensées pour toi. Mais je veux à ce que tu comprennes que nga nalingi nga bolingo te. Nous ne sommes pas en Europe. Oyo tovandaka le mosusu kutu mokanda. Non, on peut vite comprendre que esimbi nango te. Pourquoi totovanda par complaisance mpona kosepelisa bato moko boye aussi longtemps que na kati ya mitema bolingo eza te? Mais nayebi te mpa nango so ezali, mpo mpa nango eza te.